Il y a une personne, un individu bazo menacer na ba téléphone tout le temps, soit disant tu es star, soit disant tu es vedette, mais qui star na yo ozokoka kogérer yango te, kobenga la fille, komelancer ye. Keren azawa, tokoyeba soki Keren ndenge abandi mosala afinga nani mpe afingaka banani. De un, d'abord Ken amokolo makasi, apesa na olingwele na ye respect, amokolo. Donc mpo na ngai namona Ken a sans esprit. Ken sans esprit, c'est-à-dire quoi? Donc aza faible quoi, personnalité eza faible. Po oyo azala sans esprit? Et puis pardon Mike, ce qui m'a étonné, aloba na nga yo ozoluka succès na nsima fimbu na fimbu. Nayebisi ye, mais tu es malade toi, ngai na oluka succès na nsima fimbu na fimbu? Soki oyebeka naza eloko te nde obengaka mapapa wese, tu allais pas avoir l'audace otombola téléphone na yo obenga ngai. Ezalaki lobi, navandi na ndako, nanda obongama mponaki anniversaire ya Liza Oniende. Anniversaire nayaki lobi, mwana président JP Oniende, lobi non se maquillé, namoni appel ekoti telefone nanga mokie. Omoi so oyaki awa nanga nasa enregistrement. Heureusement babenganga numéro nanga oyo ezala bana affiché na ba émission, so babenganga na telefone nanga. Na numéro privé te? Numéro privé te. So babenganga nga numéro privé nanga, nasala bango ba enregistrement. Babenganga na telefone nanga mokie oyo natia sim mpo na oyamba ba appel ya ba numéro oyo euta libanda. Tie na litoi, ntango nalobi ka allo, nayoki mamo allo ebembe nokufa na ba injure, ba bêtise bamoko oh. Naolinga ba injure wana te oyo oyebisi biso awa, oloba yango na télévision. Donc afingi même nzoto na yo, bato baexcuse nga, aparvenir akiti na bavagin ndenge oyo olobi. Oui, abandi mamofinganga bongo. Natuni eza nani? Yoki oyamba motu na émission afinga nga, ozwaka baémission na ngai Ken Piana, baémission na ngai olakisa yango Manike mpo afinga ngai, oya liboma ngai bidon. Yo osalaka mabe mpo oyebi ke ofingaka Manike na baémission, mpo oyebi ke aza na telefone te. Manike aza sans foutiste, alandela baémission te, mais ngai na pouvoir ndolakisa baémission na oto bando osala nyama embese bandi kofinga babêtise. Donc pour ton information, ngai na vrai soldat, oyoka nakokangisa yo. Ngai biso osenga enregistrement, naza étonné te parce que eza cope na yo, osala yango Manike mpo na nani na mambo ya senti, osala yango bato ebele bongo. So osalinga enregistrement oyo olingi oza succès na nsima fimbu na fimbu, na opesa moto akosan charge na ofinga yo oyo aleki yo. Ngabi franchement, na bajournaliste na yo namona trop mwana wana mwasi ya mwindu Lora, namoni mpasi otinda eloko ofinga ngai te. Ba logique des choses, nga akolinga Ken te ata totikali biso mibale na mokili. Oui, a mobali nakoboyisa ye te, mais a bacritère na ngai te. A garçon ya basket te, a garçon ya t-shirt te, a garçon ya piercing te, ya locks te, ya tattoo te. Donc désolé, mpanzi na nga oleka te. Nalobaka conflit ya Fifi Siwa na conflit ya Manike, ngai na kotikala kokota yango te, po ndenge ebanda mutu na makolo Mike Lokamba azala te. Alzad Group, votre partenaire sûr pour visiter Dubaï. Alzad Group, très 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 fort pour vos besoins d'investissement immobilier avec des profits très très attractifs en matière d'immobilier, en matière de location, vos conteneurs de Dubaï jusqu'à Kinshasa, Boma, Matadi, Lubumbashi, Mombasa, Dar es Salaam et partout dans le monde. Contactez Alzad Group. Vos besoins d'achat sur commande, achat de toutes sortes de véhicules, vos visas touristiques dans moins de 48 heures. Pour mieux visiter Dubaï, contactez Alzad Group qui vous accueille à l'aéroport de Dubaï aussi bien. Alors veuillez nous contacter sur Dubaï Business Bay, juste en face de Burj Khalifa, au numéro ci-dessous. Alzad Group, votre agent la plus sûre à Dubaï, votre voie la plus sûre pour visiter Dubaï, faire vos achats, vos vacances à Dubaï. Merci de nous contacter, Alzad. Na koéclaircir bino, mais comme bayambi nga te, nga nde nazoyamba motu, ekozala un peu difficile naloba baprécision ebele. Nakoyamba lelo Keren Mboyo, peki kozwa ye nanu te, zwa nano nga na éclaircir bato. Aujourd'hui nayambi Keren Mboyo, c'est parce que ba pression oyo ye azwi, ba menace oyo ye azwi, il y a une personne, un individu oyo menacer na ba téléphone tout le temps, soit disant tu es star, soit disant tu es vedette, mais qui star na yo ozokoka kogérer yango te, kobenga la fille, komenacer ye. Keren azawa, tokoyeba soki Keren ndenge abandi mosala afinga nani mpe afingaka banani. Toza na Keren Mboyo, la tigresse, mwana 12 ans. Ça va? Bonjour. Bonjour Mike Lokamba, mon patron. Ouais, bonne santé. Terminator. Oui, santé bien par la grâce de Dieu, santé kimia. Omonaka na na monene. Voilà, bomoni déjà, alobi santé ça très très bien, car on est dans lobaki tantôt na début que na yambi lelo parce que trop c'est trop quand même, hein. Mike Lokamba, tolobaka ebele te, mais soki tolobi mokie egangaka. Bato balobaki ke non, bino boya danger, bino bosalaka polémique, mais nga polémique ya mokie egangaka, nga nalelisaka bato. Namoni sikoyo keno bato bami osenga bapardon, toyeba ndenge toarranger. Mais avant koarranger, il faut boleka na télévision, boannoncer ke bosengi cessez le fait. Keren, avant tokota nano na makambo oyo nga na yambeli yo mingi lelo awa, rendement na yo na mosala na Afrique Eleng TV, c'est comment? Parce que lelo tobomba yango te, Keren Mboyo osali pas même une année na presse à Lille, mais tu as plein de succès. Lelo bato ebele oyo babandaki kose prétendre ke non, ngai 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 ngai, odribler bango, voire même la fille, bandeko ebele lelo bakenda poto, oleki bango na basuccès, notamment aussi oyo baza awa na kati ya Kinshasa. Keren, avoya nano na site na nga, mpo nga nazala na eloko napesaka. Oyaka na nini oyo lelo lenga napesi yo erater te, mbala moko okangi? Nayaka na bolingo ya mosala, nalingaki mosala na nga mingi, malgré mwa bolembo oyo nde ozanga te, mais nalingaki mosala na nga tellement trop. Nayaki ya mo to mosusu mo bolembu ya otourner ezalaki to mwa yo Mike obenga nga, to ogangela nga na telefone, mais yo otourner te, nde nini nazo inviter te. Ok, awa yambanga moko wana déjà nyonso opesanga makambo ti o makambo oyo balinga osala nini, okanga nga kitende ya rouge na likolo. Non, non, oyo déjà osala eza déjà ya mingi na vie na nga. Pourtant nga akota Afrique, nayeba ata nde bapozaka question te, mais lelo mpe boye nakóma, naleki na émission mpe boye ebandeli ti suka na pose invité question. Donc eza déjà que opesanga eloko mwa ya valeur. Non, oto mosusu mpesi nazalaka na site wana bapesa ngai te, ocomprendre. Donc lelo mpe nakóma boye, navandi, message mpe ye boye, non, kaka nasepela na mosano, eza esengo. Donc nga na foi na omai. Voilà. Merci Keren. C'est vrai, lelo ozo marché pas mal, mais balobi succès soki oyebi ko kosaisir nango te, succès mpe ekoki kosila yo. Balobi succès oyo okomi nango, otie bandeko ebele ya basi kao, okomi kobotola même succès ya bana mibali. En tout cas, bato batirer très attention. Succès oyo okomi nango ya bandeko mosusu bamonaka kere na ye, bakoti balufu, bavoyage, bake mike, bake bwaka bangunda kuna. Sikoyo bazoloba ozokoka komaîtriser succès na yo te, ekomisi yo bilobaloba. Keren akomi très impoli, Keren akomi teti kofinga bato. Ntango baoloba très impoli, il faut bazala na bapreuve. Ntango obenga moto impoli, il faut ozala na bapreuve. Babimisela émission nga na finga moto, à part mabolin nasala droit de réponse na mambo mapata, à part wana babimisela. Droit de réponse parce que wana mapata mama na yo. Akutu grande mère na nga, naloba grande mère. Koko na yo to. Eh, akoko na nga. Po mama 12 ans ko. Mpo mama nde aza mwana mapata na bandenge bawenge, comprendre nga na akoko. Nasala ye droit de réponse na mambo alobaka, mposo abe nafinga ye, anga kata bilamba, nafinga ye te, nasala ye droit de réponse. Parce que bato baobenga ngai mpoli, babimisela ngai na bapreuve. Nazotanga bato wana, nalingi vraiment te. Toza heure nini pegi oyo olamusa bato bakufa déjà kala. Donc tika kota azali apema na kimia. Alors Keren, nayambaki yo mingi lelo, c'est parce que po to eningani, bato babengi nga. Mais lokambo oza na Kinshasa kuna bazo menacer Keren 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 Mboyo yo ofandi ozolala ba pongi. Nga lala pongi te. Na VRC bana na nga na VRC ba journaliste sur ba cameraman. Soko simbi bango na ndenge mabe eza loko simbi Mike Lokamba. Keren problème nini oyo bato babengi nga balobi il paraît que Ken Mpiana abengi yo po amenacer yo po intimider yo a influencer yo ke ye aza na ba relation soki omeki akokangisa yo na, na parquet. C'était comment? Ofinga Ken, obunda na Ken, yebisa biso na toyeba. De un d'abord Ken amukolo makasi. Apesa na olingwele na ye respect. Amukolo. Donc mpo na ngai namona Ken a sans esprit. Ken a sans esprit, c'est-à-dire quoi? Donc aza faible quoi, personnalité eza faible. Mpo azala sans esprit. Donc Ken mpo na ngai namonaki a faible. Oui. Mobali alobaka alobaka trop te. Mobali faut asalaka ba action. Koloba batikela yango basi. Mwa mobali faut ozala na ba action, mwa mobali faut ozala na maîtrise. Ezalaki lobi navandi na ndako nanda obongama mponaki anniversaire ya Liza Oniende. Anniversaire nayaki lobi mwana président JP Oniende lobi. Non c'est maquillé, namoni appel ekoti téléphone nanga mokie. Moi soki awa nanga nasa enregistrement. Heureusement abenga nga numéro nanga ezala affiché na ba émission. So babenga nga na téléphone nanga na numéro privé te. Numéro privé te. So babenga nga numéro privé nanga nasa ba enregistrement. Babenga na téléphone nanga mokie oyo natia sim mpona oyamba ba appel ya ba numéro oyo euta libanda. Na téléphone eyaki na chambre mosusu. Nga navandi na ostemaki na chambre mosusu. Namoni téléphone esonné, ndeko nanga abengi nga. Keren téléphone nango esonné. Nesi atayelanga so numéro suka ya 48 na suka. Na oyamba yango te mpona nokima numéro mobe. Na oyamba yango te abi non eza numéro masqué. Nesi ok eyelanga téléphone. Ntango ayeli nga téléphone ekati. Le temps abima ayelanga premier appel ekati. Ngabi numéro masqué na rappelé ngo ndeni. Natiki na alikoa mbeto. Nga to namonaki numéro masqué na kasi camarade na nga mo auta Chine ke artiste. Ah artiste mosusu abenga na ke terrasse na ye te. Nangi na rappelé ke artiste namoni siko numéro yango erappelé nga lisusu masqué yango erappelé nga. Tie na litoi. Ntango nalobi ka allo ndenge mamo allo ebembe nokufa na ba injure ba bêtise mbaa moko. Oh naolinga ba injure wana te oyo oyebisi biso awa oloba yango na télévision. Donc afingi même nzoto na yo bato baexcuse nga aparvenir akiti na bavagin ndenge olobi. Oui, abandi mamofinganga bongo. Natuni eza nani? Yo ki oyamba motu na émission afinga nga ozwaka ba émission na ngai Ken Mpiana abenga na numéro masqué. Obengi donc okomi kozwa ba émission na ngai olakisa yango manike mpo afinga ngai oya liboma ngai bidon yo osalaka mabe mpo oyebi ke ofingaka manike na ba émission mpo oyebi ke aza na téléphone te manike aza sans foutiste alandela ba émission te mais ngai na pouvoir ndolakisa ba émission na oto bando osala nyama embese bandi kofinga ba bêtise donc bandi kofinga ngai boye nini monene bandi kofinga mambo ebele ebele. Nga mpe nakoka kotika ye bongo te tobandi oswana ngai naye na telefone mbala moko nayoki moto abi e aka nde mpoli boye mbongo oyebisa ye momo arépondre moto na zala no kimia nazosala enregistrement. Ah bon, donc toloba l'air c'est comme si bavandaki ebele. Donc ezali déjà prémédité tobenga Keren po to enregistrer ye ye na idée na to mosusu akasi so abengi ngai nga Keren nazwa force na osenge pardon po enregistrer po enregistrer atia na site na ye pour ton information nga na vrai soldat oyoka nga kobanga Ken te Mike mpo nga nafongola monoko na nga bando manke yo Mike fo yo moto ofongolela nga porte wana est ce que oyebi yango abandi baba n'importe quoi toki na mama nazwi na tie haut-parleur mama kuta alinga aloba nga te mama koloba mama azalaki wana présence ya mama mama ayebisaki yango te atindi maloba pegi te atindi nga maloba oui oui nakoloba ngo na télévision te mais atindi nga maloba oui je suis informé. Abandi ofinga nga bango tabi e Kerani zwa telefone na osala enregistrement nde boswana nga bi te so abenga nga telefone ya monene na nga nasala enregistrement abenga na oyo moke double sim wana nasala enregistrement eza te tofinga tofingani na suka oyebisa ngai yo oyebaki nasali yo enregistrement nakokangisa yo ngai biso osalinga enregistrement naza étonné te parce que eza cope na yo osala yango manike mpo na nani na mambo ya senti osala yango bato ebele bongo so osalinga enregistrement oyo olingi oza succès na nsima fimbu na fimbu na opesa moto akosan charge na ofinga o oyo aleki yo ngabi franchement na bajournaliste na yo namona trop mwana wana mwasi ya mwindu Lora. Namoni mpasi otinda eloko ofinga ngai te. Non, non, totikana ba innocente, eh, donc tokenda. Mpo ye moto atiaki ye. Ye moto atangaki komba Lora. Donc akomotanga Lora na komba babuzoba. Non, non. Abi soki otinda yo afinga nga, oza na mot à dire likolo na nga te, mpo Lora na eloko ofinga nga te. Bato mosusu afinga kaka aleki nga mwindu. Abomoni oki trop sire okomi nango. Yeba ke Ken nga besoin na nga ezobimisa ba voice wana nde toswanani mpo nayebi kasalaki enregistrement. Mpo nga na mitu wana bayebaki bayeba mayele, eh. Baboyi obenga na privé parce que bayeke privé nakosala bango buzoba. Babengi nga numéro moko eza yango, oui, numéro masqué. Nga bisi Ken Tolandela déjà masqué wana ezalaki na téléphone na nani, eh, tokoyeba est ce que la personne Ken na numéro masqué te. Oui. Ken na numéro ya Africell na ya Airtel. Moto atindeli nga tous les deux numéro wana. Batindelaki yango, osali bainvestigation, ok. Moto aconfirme ke Ken na numéro masqué te. Baconfirme aza combien numéro? Babiso aza deux numéro, Africell na Airtel. Babi numéro wana eza ya mwa mwasi. Voilà, tokota nano na angle wana te. Numéro ya mwana mwasi, tokoyeba si c'est vrai ezalaki numéro ya mwana mwasi ou bien ya mwana mobali kaka. Mais ngai na mituna boye, Keren, bato ebele baotala biso. Lere bino bobandaka Mike Lokamba, lere bino bobandaka bana Mike Lokamba, lere botindaka bato na bino bafinga Mike Lokamba. Et puis pardon Mike, ce qui m'a étonné, aloba na nga yo ozoluka succès na nsima fimbu na fimbu. Nayebisi ye, mais tu es malade toi. Nga na oluka succès na nsima fimbu na fimbu? Soki oyebeka naza eloko te nde obenga mapapa wese, tu allais pas avoir l'audace otombola téléphone na yo obenga ngai. Question na nga soki eza boye, Ken alobi oza eloko te, ozodiembela na succès ya site na bango, bien que lelo oleki na succès. Keren Mboyo, question na nga na bafani tout na babone tout ya biso baotala biso, ndenge nini ye Ken azwaki courage na énergie ya kozwa numero na yo, abenga yo? C'est-à-dire akomi kotia oka soki ayebi kino aza likolo na yo, akobenga yo te, akokipe yo te. Courage wana na mafuta nyonso tu oyo mobali azalaka nango ya kobenga motu, c'est-à-dire ye nde akomi kotia oka. Ozomona te ke aza kose contredire? Là azodiembela na succès. Ce qui m'a étonné, c'est que ntango appel ekatani, ye baloba ngani ngai ke nakolinga yo. Ali na ngai, est ce que ngai nakolinga mwasi lokwa yo? Oseka nini? So kutu manike oboyisa olinga Ken, bo ngai Mboyo. Non, soyons sérieux. Manike aboya olinga ye? Te, manike oyo aboyisaki akolinga ye te. Bongo siko ngambo oyo nde navandi ya na couleur na nga kaka boye, na elongi na nga boye, na elobeli na nga boye, nazwa Ken te. Oza orgueilleuse mpe, oza trop si oza kitoko. Nzambe apesi yo, Nzambe abambeli yo kitoko. La charité bien ordonnée ekoma na neni? Commence par soi-même. Mais oui mai, yo avo ndima ngai, fo nga mokera nazala sire na nga mposo ofinga ta mosusu alongba kuna elongo mabe e sia Mike akosi elongo na mo. Déjà nayebi ke osala nini eya kitoko na balogique des choses. Nga akolinga Ken te ata totikali biso mibale na mokili. Oui, a mobali nakoboyisa ye te, mais a bacritère na ngai te. A garçon ya basket te, a garçon ya t-shirt te, a garçon ya piercing te, ya locks te, ya tattoo te. Donc désolé, mpanzi na nga oleka te. Oyoka mai, alinga un peu de tattoo, ocomprendre te? Un peu de tattoo, soki ozanga na o tattoo, eh, soki ozala mwa, eh, bagenre mo mwindu, mpo na mpe mo fan na bato bagarçon ya mwindu, eh. Soki eza mwindu te, eza mwindu ya saleté te, eza chocolat mwa café, ocomprendre? So soki oza no na locks te, oza no na locks te, oza tattoo te, oza piercing te, zala sikoyo, eh, zala na masse mpena ko olati jean, olati t-shirt boye ko osentir ate mpo nga nde na mesure na nga boye, fo nalinga ya nalinga. Donc mobali moko, donc nayebi te, ocomprendre Mike? So oza tattoo te, oa pembe te, oa garçon ya basket te, ya jean te. Mpona oyo ata botika na Ken boye, ozwa ye te? Oh non, nakomi na lesbienne. Okoma nani? Lesbienne. Nzambe lele mpenza papa. Voilà, nalingi na préciser eloko moko awa. Bato baloba bofandi boye, botanga nkombo wana nani. Oui, Ken, bato ya Poto babengi nga, balobi asali émission moko boye. Bato ya Poto bozoba ebele, nga natalaka na nga te. Bayebisi nga ke azwa kose parvenir, aloba biso, nga Mike Lokamba, leader na bino, naodiembela na succès na ye. Et puis S'il vous plaît. Batitre naotia na nkombo na ye. Sikoyo, par exemple, eloko menace oyo ya komenacer bafille na nga boye na absence na nga, naza te, mwana bato bozo stresse ye, amona moke, 12 ans à peine. Sikoyo na minute oyo tokotia titre nini? Yo moko nalukela biso titre. Tokotia titre nini? Eloko meyindi ye, nga nakufi kasi. Totia titre nini po os'impliquer déjà na dossier oyo? Tokotia titre nini? Ozomona, donc pour dire que mutu na mutu ana domaine na ye. Lokamba naza wana te mpo nalalelaka mutu moko boye, soit disant ke ngani. Non, Ken, nga bato ebele baluka polémique na nga, bakoka te, bakatana. Otunaka mosaka te, nga vidaka bato. Ken, mais oza ndeko na nga, nazolinga te na video na video ndenge basilisaka mungwa na mai. Nazokela mawa yaka pasi. Et aussi bandeko balingi bakabola nga na bandeko ya basi nyonso tu ya internet. Nalobaka conflit ya Fifi Siwa na conflit ya Manike, nga na kotikala kokota yango te, mpo ndenge ebanda mutu na makolo, Mike Lokamba azala te. Fifi aza ndeko na nga, Manike mpe aza ndeko na nga. Natikala jamais kotinda Manike afinga Siwa ou bien nandimi mpe te ke non, kuna batindaka Fifi Siwa afinga Manike. Preuve andeke kere ndenge aza wa nanu afinga Fifi Siwa te, nanu afinga Grâce Temo te. Nakopermettre yango te, mais tosala toujours mosala. Yo moko kene olobaka ke non, internet eza église te. Boni yo olingi okomisa internet eza église? Bomibengaka pitopale. Pitopale elingi okoma nini? Sango alata nini? Ata nzambala so bozokoka rando te, bofanda, bozonga bandako ya baparent na bino. Alors Keren, nalingaki kaka juste nazwa précision. Sikoyo okoki koloba nini na bato tu oyo baza na modèle wana, bato tu oyo baza na bacomportement wana ya kofingaka basi, komenacer, kointimider? Problème, abengaki yo, l'heure abengaki yo, abulaki, peut-être okobanga, okose perdre te. Elimbisa ngai, okoloba nini? D'abord, batya tembe na mwasi te, Mike. Mwasi ata aza mokie, aka mwasi. Est ce que mwasi akomema opesa pasi? Mwasi, batya tembe na mwasi te. Tembe, c'est-à-dire quoi? Non, Mike, nga na otelemisa mobali ya jeep, mais ke na otelemisa mwasi ya jeep te, c'est différent. Nga siko nga temisaka mwasi ya jeep. Te, Mike, na sens ni otambola na nzela. Loba ye peut-être nga nga yoka nga Mike, nazoloba mpe nga Mike Lokamba natemisaka mwasi ya jeep. Wana yo ta mosusu, wana yo, mais nga na nzela na otambola boye, mobali mpenza atemi na jeep, aparquer boye, mutu mpe abwaka makano, makambo nyonso, mbongo, atemi mpe boye, adraguer nga. Mais eza te ke grande dame mo, madame mo boye to mosusu. Nga koza mpe mobali mwasi na alliance ya monene na liboko, maparquer voiture, atemi, alingi nga. Mais ye Ken Mpiana, mwasi bato akozala na alliance te na liboko, madame abwakama, atemisa voiture na alinga adraguer Ken, esalama te. Pour dire que nga na mwasi. Là, je comprends bien, c'est-à-dire que basi baza na opportunité que les hommes. Là, tout à fait normal, oui. Donc atya tembe na nga te ke mpo na mwasi akalileka te ke no na ye internet tika aza na barelation ya bien te. Ye Ken, comme azolobaki aza moto afali, ata mwana Fali osanga ye sikoyo, ameka okangisa nga, tota soki oza su pembe na Fali. Nga devoir napesi ye ka yango wana. Akangisa na ebana ndeni? Mpo alobaki yango. Non, non, non. Abemoni yo, nakokangisa yo. Longola makambo wana kutu, akoka na ku te etake Lokamba. Non, non, non. Ata akoka te, ameka yango ta ya exemple. Comme ye atambola na bétise na nkombo afali na monoko, ye akanga nga, akangisa nga soki yo aza su pembe na Fali. Donne moi les faits, je te donne les droits. Akokanga yo, ofingi ye na ofingi ye nini? Ofingi ye na intention nini? Ofingi ye makambo nini? Ye asali nini epa na yo? Ye moto abandi kofinga yo, abandi nakoloba babêtises mosusu awa te. Soki ngamu na bandaki kofinga ye, moto ya liboso abimisa baaudio, aki kokangisa nga. Mais soki ye moto abandaki kofinga nga mpo nga mpe na répliquer ye, abimisa baaudio wana te. Moi, je, nga na, je connais pas très bien nani Ken yango. Natikala ovanda na ye te, natikala omona ye te, natikala nango omona ye te. Namonaki kaka na te na internet Ken, Ken, Ken. Ocomprendre, Mike? Na Kinshasa otikala ta omona ye te? Non, ata koleka nzambe mosu na nzela boye, natikala omona ye te. Ezalaka stars. Tina natikala nango na omona ye te. Oyebeleka na internet? Nayebeleka na internet Ken Mpiana, mpo neti nga bakote nga nakendaka, Ken, je sais pas, oya te, oya te. Te na ndenge? Nayebi na ngai te. Amonaki alingaka perte te, ye alingaka ye ya bénéficier, alingaka perte te. Oh, est ce que Ken aza kota restaurant somba ata shawarma, ye mo avandi alia te shawarma kaka? Ah, Nzambe nanga. To basaleka frite simple. Pardon, naloba. Alia kaka frite moko ya vite fait, s'il vous plaît, naza pressé, ya vite fait kaka, frite simple ezanga nango viande likolo. Bon, asala. Nga naloba te ke eza kofinga, eza peut-être oyo olobi eza aussi critique na baconfrère na biso, na baconcert na biso. L'heure tozosimba mwa bambongo, fo tolukaka ata okie restaurant moko boye VIP, lie shawarma, hamburger, olie basteak, ocomprendre? Shawarma ezalaka 10 $ na restaurant? Non, yango ba 8 $, ba 5 $. Olie basteak, esala bien. Olie kaka malewa tout le temps ya mama nani? Pegi. Mardi pondu, mercredi pondu, jeudi pondu, limbondo. Toujours pas mamado. Non, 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 bananga motu te, nazoba d'une manière générale. Bamasa na biso baliaka na barestaurant ya mama Mado, malewa, malewa, mamado. Kolia malewa eza yango problème te, mais faut bapime malewa nini ozokota. Malewa nini eza problème? Non, kokota malewa eza problème te. Ebe malewa mosu na bapoto kutu bamalewa ezali, barestaurant malewa ezali, mais faut baqualité ni ya mama ngo, ndenge olambela, otaleli liputa na ye alati, otali misapi, otali manzaka na ye, otali suki na ye. Malewa babeta tole e nzungu no eyinda na se, Mike, na olia te, pardon. Oyo baye bolia biso, batandi bino boye lokwa donc mai baoya bino babino papa me opesa moninga kopo. Voilà, esala pasi. Turbo bamasanga ekoma baHeineken, baCastel, mike mike, Beaufort, Nkoi te nde esone tembo opesa bon. Babon tonton bamela batembo petit ya quartier oku te kuka eza ya bangolais nini okomona o nini masango mpo ye mpe azala ye aza moto akala, ezalaka na ntango baMirinda, baBanco, baPepsi, donc azocontinue kaka. Ye ezalaka sera primisa monene, skole ya monene, si lelo acontinue kaka. Donc na nga vraiment, Ken, désolé, na mwa moke. Voilà. Yebisa bango to sokasa, tozala génération moko. L'apparence trompeuse, là mosusu mwana moke. Okanisa ya na biso. Voilà, na kolinga lelo vraiment tuna yamba Keren Mboyo aclashe sur motu, mais aloba bavérité. Peut-être na ndenge bomenasaki ye, esalaki ye bien te. Est ce que ndenge Mike Lokamba yami Keren Mboyo alobi vérité, critique tosali ya baconcert na baconfrère oyo balia na barestaurant eza kofinga te? Ofingi siko ndeti nafingi nani? Keren afingi nani? Maloba na bino bozwa kopesa baimpression lokola bino basantu, lokola bino bana Nzambe. Par contre, tomona bamusicien so na bino aloba ezalaka mbwake. Bamusicien combien oyo bino bofinga na mboka na biso awa? Donc voilà, olingi basala mabe te, kosala mpe moninga mabe te. Keren, toshite na biso Keren Mboyo, nayebi ke 2019 eza ya yo. Ndenge nazwaka nzungu, nafungolaka, napesa Grâce Temo, nde nazwaka nzungu, napesa Gloire Olangi, nde nazwaka nzungu, napesa Josepha Shako, nde nazwaka nzungu, napesa Glodidi ya suka, nde nazwaka nzungu na nga, napesa Tracy Mbelenga. Peki nzungu yango eza te. Nakopesa makambo prochainement, nakopesa makambo prochainement, mais oza déjà dans les bons. Okoloba nini, mot de la fin, surtout na bafani na yo oyo bamonaki peut-être ozalaki stressé na baappel moko ya bamenace, bakoinfluence, batia yo na parquet, obomi nani, oyibi nini? Okolonase message nini? Atiaka na garde vue mpona ndima sur. Vraiment bafan na nga, oyebi que ntango avant kuna leka na émission na Soleil, Soleil mwana quelque fois compte, hein. Soleil, Soleil na bango, na Soleil na lokuta mabe, na Soleil na bakati, na Soleil na bango bacomprendre nga. Yebelaki basoldat non, ye vraiment tosola trop te. Nga sola trop na bafaux compte ya basi. Bon, Watashu? Oui, Watashu, elle va bien. Ah, moi si. Aza mwa. Oyebanaka bino na bino? Abenganga ntina appel. Watashu, elle va bien, je crois. Naomoni mpe so mikolo en ligne te. Bana moto epela. Bana moto epela, balesi la douce, ba Nadia Scalaren. Bango nyonso tout, donc baza badi Doris. Baza. Oui, baza na mongamu nanga mpe bayeke na mwa malamu. Voilà, remerciement. Oui, remerciement na bafan nanga tout. Vraiment naza nanga bien, mais so likambo ekomeli nga, boyebi base, bayebi source. Nalingaka trop te nabima mwa mabe. Mike Angola alingaka vérité te. So olobi vérité, ebimaka lokola ofinga, lokola osala critique, or que oloba vérité, moto aza sage, aza intelligent, acomprendre que non, la fille aloba vérité. Omoni makambo ya mambo afeta Fifi, naboyaka oleka na émission na finga, mais naleka, napesa explication, moto nyonso acomprendre na place na nga. Nde mpe naboya na mambo ya Ken oyo, naleka na finga yo, napesa explication. Donc bafani na nga, bozala na bino bien, bolakisa bango mpe ke boza ya nga. Soki nameki na nga, amona moto ata kutu mpo na yo te, Mike. Fo baa banga ke no na trop sûr mpo na yo, natiaki trop sûr mpo na Mike bebebe. Et puis chose grave, abanga tala oyo mwasi ya Mike, mais Mike bamemisaka nga problème mpa mwasi na yo, eh. Nalobi nga mwasi, yo mwasi na nga? Ka ye ke nango ti mokolo mosusu nalaka, namoki boye lettre ya démission boye, madame alongoli nga. Oza kocréer baproblème emo, baparole tobimisaka, bato bayebaka te. Bon, naolinga koloba mpena mabe vraiment te na émission nani, ozolinga te na déborde mo bilo mosusu. Soki oavance makambo, ekomema yo na baangle moko ya bapolémique ya koclashe. Voilà. Bien na mama na madame, tosola na ye bien. Soki amona babêtise mo elobamaka ke Keren mwasi ya Mike, esali ndeni place atiaka nga confiance, apesaka nga, esali ndeni namaka mokomisa na miki lettre démission, Keren olongwe, ozalaka mbanda na nga. Ok, c'est faux, Mike, yo éclairci bango na mosunga, bayokaka ngai te. Non, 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 balobi c'est lui qui s'excuse s'accuse. Na temps ya koloba makambo wana te. Donc voilà, soki moto aliboma azoloba likambo moko boye, bino mpe bomi kose focaliser na makambo wana, donc biso mpe tokomi maboma. Alors remerciement na yo? Ouais, baremerciement na nga kala, bato tu balingaka lo na ye kimia, bafani babeni azalaka boye ti, bato tu balingaka nga, obaka nanga mabanga te, na stressé. Yolande Malula, napesi yo bambote. International Scar Marito, Gauthier Makena, Roni Bekam, Jovial Beta, Kule Mbombo Bitador Mukanga, vraiment wana base na nga, bato na nga balelanga fort, bafakantu bolinganga, donc nalinga bino tellement trop. Bye, nasuki na nga. Voilà, suki awa. Question moko elinga rapide natuna kaka, question de curiosité. Mais apparemment internet yango ezala nango kaka garçon oyo aluki fille oyo ya internet, alembi ne fille oyo, makambo eza te, akomi na fille oyo, alembi susu fille oyo, makambo eza te, akomi na fille oyo. Keren, apparemment heure moko obengaka nga parce que okoti sika na internet, faut internet eza na baréalité ebele, c'est vrai. Obengaka nga makitala, moto abenga nga na dévoile yango apo bayimaka, babike nga no tobimaka makita, moto abenga nga. Natinda yango kuna bafu. Moto abenga nga, alobi abala nga. Dernièrement obenga nga esi, soki moto abala ya problème te, kombo nani opesanga kombo moko boye, natala parmi bafille oyo bagangaka gangaka na bainternet awa, baa danger, bango bana barelation na biso. Ah, aza aventurier, namokaka moto tel tel abimaka na ye, nayebisaka non. C'est-à-dire que na vie babetaka tolo te. Naopesa même conseil na bandeko ya basi na bandeko ya mibali. C'est-à-dire yo soki oyebani na motu oyo, yebaka motu no wana alandaka mpe kaka Keren oyo mboyo. Donc na vie tose complétaka kaka.